Bonjour Noko. Maman Kokota Tamasi. Qu'est-ce qui se passe en fait? Noko a fait Kinshasa. On a agence à Mangangi, $800. Agence, comment on appelle sa famille? Mbongo Ndambu. Eh ben, besoin pour aller. N'allez-vous risquer tout? Écoute-moi, s'il te plaît. Écoutez-moi. Awa Eza, agence Mofa. Agence Mofa. Mofa Ezali na chaussée de Wavre, numéro 144, na 1050 na XL. Ndeko, ndenge tozali awa, okoti na mbongo na yo place nyonso olingi na Afrique. 100 € jusqu'à 5 000 € ou 50 000 €, biso tokozwa commission ya 5 €, quel que soit le montant. Donc attends, natindi 50 000 €. Nous assurons vos transferts d'argent sans inquiétude, avec 5 € comme frais d'envoi. Et profitez de notre carte de fidélité. Après Nair Transfert, le 10e est offert. Nous sommes situés sur Chaussée des Wavres, 144 1050 XL. Téléphone plus 32 2 315 45 24. Oui, merci beaucoup. Allô? Oui. Regen. Bonjour, mon gros. Oh. Mais n'as-tu qu'un bon aussi, coach? Bonjour. Merci beaucoup. Non, mon fa. Tindambo au Rolingi et au combat à temps réel. N'a bini kouta jaste me mbongo déjà na Kinshasa Bazouaki. Et en plus, Bazouka a pourcentage, il y a 5 €. Même montant on a tindi, baz récupérer le rotin. Attends, on tindi ba million, il y a bongo bongo jora 5 € pamba. Mon fa, ah, la boy risque. Balandia émission elubu ya mokoko oyepesa makana yemoko ndeko tono esthetic mbemba mingi ba okamo kendenge ni ndeko tono esthetic mbemba ayikulubela makamo etali émission elubu ya mokoko bato mingi babosana keke bile ya mokoko ezalaka elambeli ya bakoko oyu bande ko biso tobosani tokomikana bile ya mindele yango émission elubu etali makambo ya mokoko tono mbemba ayena yango liboso ya kamera sende ko todi L'OMCP, Libosso et Micro, c'est ton nom esthétique Mbemba. Émission Elubu, ya Bokoko. Les autres sont les mêmes, les Kambotali, Bilea, Ndekonabiso, Bachilele, Obazali, Namboka, Kasai. Mingi Rokuta Bachilele, Nakati, Namboka, Ilebo, na territoire Ilebo. Pe Namboka, Bienge, Bipaywapi, Bokokuta, Bachilele. Bachilele, bile na bango ezali, bakoko, ya bokoko na bango ezali kata chuku, oye bokumona lelo, bandeko na biso bakolambe na biso kata chuku. Kata chuku ezali bile oyo mingi bakonzi ya mboka to barua baliaka na mboka Bachilele,
peso ki mwasi auti kubota balambi la kaye bile yamboka la bango kumbu na kumbu ya kata juku. Lelo tokotala ndenge bakulamba kata juku. Pe bashilele bapesaka mbote na bango ambo karua nde mbote ya bandeko na biso bashilele. Tulanda ndenge nini bandeko na biso bashilele bakulambe la biso kata juku ya lelo. Bongo tozonga sima topesa commentaire na bile ya bandeko na biso bashilele na kati ya emission elubu. Grâce à l'émission officielle, c'est l'émission Moseka de Malewa Moderne Tolanda Katajuku et Bongo Tozonga. Merci beaucoup, Balandia. Émission Elubu Yabokoko, Olelo et Pesamina de Kwabino. Tono esthétique, Mbemba Liboso et Micropé Liboso et Caméra de Dodi Lobs. Tobo salite sponsor officiel c'est émission Moseka de Malheur Moderne Oyatika Gabisoti. Mbote mama. Mbote papa. Okoyoko pesa balandi ya émission Elubu ya Bokoko kombo na yo. Kombo na nga Sophie Mukunji Ngala Mulume. Mama Sophie Mukunji Ngala Mulume lelo na kati ya émission Elubu ya Bokoko. Lelo obombeli biso nini oyo kolambela biso. Lelo nazolambela bino kata diku. Kata diku euti na province nini pe ezali ya banani. Eza na province ya Kasai na kati ya mboka territoire ya Ilebo. Katajuku batiaka nini pe balambaka yango ndenge nini? Katajuku balambaka ngo boye batiaka pondu eza na fufu na kati eza na mbinzo eza na matembele eza na ngai ngai eza na musu ni na kati. Nyoso tu wana na kati kaka ya bile moko yoko lamba wengi na kumbo ya katajuku. Katajuku ngo ezali penda ya banani. Eza bandeko na biso bashilele. Bashilele mama Sophie kwa kupesa biso mbote na kishilele ndenge bashilele balobaka. Wau mwe. Amu karua. Yangonde bandeko na biso bashilele oye bako lambe la biso lelo bile na bango ya katajuku. Bashilele bavandi na province ya Kasai pe baza na territoire ya Ilebo mingi kukuta bango na kati ya mboka Mapangu Bienge pe na mboka Bena Mulumba. Merci beaucoup mama na biso Sophie Ngala Mulumbe mususu nini Mukunzi Mukunzi oya kosale la biso repa ya bandeko na biso bashilele tolanda repa ya bashilele gracia sponsor officiel émission Moseka de Malewa Moderne. Maman Sophie Mukunzi Ngala Mulume na kati ya émission Elubu ya Bokoko lakisa biso biloko na biso oyo babengi na kata juku tokoli ya lelo. Biloko na biso yangoyo, Mbinzo. Mbinzo. Maiba matoi. Dongo. Nyoso na kati ya Elubu moko kaka o babengi kata juku. Matembele bandeko nanga ko kamwa. Pondu. Pondu na biso. Mbisi. Nambisi nyoso kana kata juku. Mbisi yangoyo. Bashilele batika bino. Hambo karwa. Mususu nini? Na mafuta. Siko tokoti yango na kati ya lubake yangoyo. Oyo lubake yango ndesika bakolia biloko ya kata juku. Ndesika bakolela. Yango pendeza emission penda bokoko ya solo Elubu bokoko na kati ya emission na biso ya lelo. Oyo tokolia biloko bashilele babengi na kombo ya kata. Merci beaucoup balandi ya émission Elubu ya Bokoko. Bomoni biloko oyo nyonso bazola mbango pe kolia mesika moko na kati ya émission Elubu ya Bokoko ya bandeko na biso bashilele hambo karua. Balandi ya émission Elubu ya Bokoko botala ndenge biloko nyonso oyo. Mama Sophie tokomi siko na etape nene. Mama Sophie Ngala Mulume nyoso tu aye mususu nene Mukunji. Awa na komi na etape siko ya kotia ngo na moto. Na bandi na matembele. Na tie na Mungu na ngai. Na kati. Siko na zotia matembele. Kokamu abile ya bashilele babengi na kombo ya kata juku. Ya mabo zomu na siko to zotia matembele. Sima ya matembele tokotia nini mama Sophie Ngala Mulume Mukunji kokamwa. Sima ya matembele. Ozo sopela biso ngai ngai. Nazo sopa ngai. Kokamwa batula mpaka ba mona peleve. Chef le dit NK TV olobaki no tono.
Oba yo kakape, loba? Siko yo nazotia maebo ya matoi. Sisi maebo. Natie. Dongo dongo. Kokamwa. Kosa ya kosa, ya kosa. Ya kosa nzola nzambi. Pilipili natie. Mbizo. Kokamwa. Natie nanga mbizo. Natie nini? Mbisi. Mbisi. Merci. Balandi ya emission elubu ya bokoko botala nenge biloko bitondi na kati ya zungu. Oyo zali repa ya bandeko na biso. Basilele, grasi ya emission. Pe sponsor na biso emission moseka de malewa moderne. Nazoti ya na mafuta mbala moko. Kokamu wa mafuta. Oyo mafuta makunjute, zaki makunja. Ya onge ya makunja. Mafuta ya rouge. Mafuta makunza. Wane zaki na baluba. Mena basilele siku mabenga angonini. Oye, ezaka mafuta. Amen. Émission et l'oubou ya bokoko et pesa marine mogon de cotono esthétique papa na beti pe papa na riti koka mo botala nenge biloko na biso ya bachilele o babeyi na kumbo ya kata juku nenge zako ningana na kati awa mama lingo tia lisusu nini na zoti ya buamba mama nanga kokamo wana buamba lakisi ni li buamba wana buamba eza la kande izete moko boye batia kata ezambuma batia ka bafei nango ezaka na solo batia ka ngona pondo merci beaucoup batuna paka pepa mon appel est venu kati ya émission helubu ya bokoko grâce sponsorisé par émission moseka de malewa mode merci beaucoup balandia émission Elubu ya bokoko, mama Sophie, tomoni ngoti ya lisusu, nini na kati? Nazo baki samai, to ebela. Bomoni paka kata juku na biso, ya bandeko na biso bashilele, oyo na kati ya province ya kase, ozobongomi na kati ya territoire ya mboka ilebo, peto bosanite, miji midia, television ya papa na biso, Miguel Peche Fulidi, inspiration saver, ki liner wana balambi ya solo solo, Nsimba Neves, Congo Béton TV. Merci beaucoup Balandia, émission et Lubu ya Bokoko, Mama Sophie, to komina étape nini. Awa na zo balula sikoyo. Tala, Naomi. Ha, kata juku, yo kantunga. Ozo balula. Mama nanga ye toloba ki posa ya kosa ya kosa ya kosa nzolanza mbe kitoko makazi yo kasolo chef lidi nk tv toloba ki nanga ye tono e bongo te ebe bongo Merci beaucoup Balandia émission Elubu ya Bokoko Mama Sophie toza kotala yoni toza kotia tiela biso biloko na biso kata juku Awa na zo tia pondu na se Bashilele bana makamu Sikoyo na zo tia biloko Hello Batula paka pe ba mona pele ve chef Lady NK TV Oza komona na za komona Ba tie pondu Ba tie ngai ngai Ba tie misuru Misuni. Bacheni musuru. Koka mwawa. Kata chukwe basilele tumongo tomosanite chefu nyimi kakoi. Wala bina chefu ya basilele. Pe honorable Anne-Marie Mbila Mbangu. Aza musilele. Sebo chete mbebo tunaye. Tono ayebi. Mama Sophie tomoni pe invite na biso to komi na nivo nini awa. Awa nazo presente ye bile na biso. Nambu maoyo? Eza mbu mate. Eza babenga kango lubake. Lubako. Ok. Lubake. Tokei. Lubako? Eza la kata msusu wata ya libaya. Nieto zinde oyo. Ok. Hemisu ya bokoko, bota la nenge, lubake, soki lubuku, suka. Bilogo ya bashilele. Bonjour maman. Bonjour papa. Tomoni oza invité na biso awa na kati ya bile ya kata juku. Oza mushilele?
Oui, naza mushilele. Les lozo le bloko bashilele. En tout cas, na ya qui sasa penza na umeli le lopi la moni elubu ya mboka na biso. Ya solo ha? Na mboka na zongi si makanisi na mboka sika na zalaka. Ya solo ha? Biloko otolia kango ata mwasa za na zemi ya boti na wale na ye tulambe lake yango ponzo tole pende fongwa. Ya solo tomoni pe mama. Biloko soko zoli yango ukozalaka nzoto munene loko langamo ko mama na sa elango le nyoso la linga yango makasi. Merci beaucoup. Nisa nabilo omo kitoko pena so zoli yango okotika kokonda ata mkolo moko te ukozalaka nzoto malamu. Merci beaucoup ba tulampaka ba mona peleve boyoki ndenge mama na biso alobi na kati ya emission Bokoko Elubu, émission Elubu ya Bokoko ndenge mama za konyema konyema. Ndela kango na lutu te kala maboko. Koko mo wapi ba tulampaka ba mona? Pele Topesi matondo mingi pa ya kolota tanzambe o ya banda kine biso pa sukisi na biso na kati ya emission Elubu ya Bokoko. Mama Sophie toko mina suka o kwespike biso ndenge nini olambaki biloko bia yo. Na lambaki kata jikubole. Na zwaki pondu na tuti na tie ezaki na nzungu moko na lambe na nzungu mususu ha? Na nzungu mususu. Koto ko sangisango na biloko yote pondu eza makasi. Amen. Siko yo nde na ye ko zwa nzungu mususu na sangisi biloko nyonso to. Oyo bande ko bamoni wana. Na sangisi mbinzo, matembele, ngai ngai, dongo dongo. Kukamo. Mbisi, mayebwa matoi. Nzambe. Na sangisi biloko nyonso wana place moko. Siko yo nde na silisi tango yango ebeli makasi na pondugula peso tokana ngo ende ko sangisa ngo esika moko tango pongotu pe ebeli na ko sangisa ngo esika moko te na ko zwa fufu na tie na kati ya sani na ye ko zwa siko pondu na tie likolo na ye ko zwa biloko na ye ko batisa likolo. Merci beaucoup batu lampaka ba mona peleve boyo kinenge mama na biso Sophie oya pesi biso explication kitoko na bilia na ye oya salaki ya kata juku na biso ya lelo tokomi na suka topesika. Merci beaucoup na kolo tata nzambe mozalisi wa likolo na se pe grâce ya sponsor officiel na biso emission moseka de malewa moderne. Mama Sophie tokutani na emission ya sima epa ya mama na biso lisi mwadi oya kolambela biso Elubu oyo toko kamwa. Africa,
esika na matongi ezalaka na mbuto butute esika ba ambuyaka batute yaka kuna na matongi na chaussée de Wavre 54 1050 XL otinda mbongo na 5 euros seulement talambo kanyon soya Afrika tinda misolo na yo peu importe le montant kaka na 5 euros ya pamba oyo esengote. Oh, ah oui, Magnifico Africa, la meilleure agence du moment. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Pour vos hommes verts sans paille, passez commande chez Fashion Balls. Bombers. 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 At Fashion Balls. Bombers. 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 At Fashion Balls. Pour commander chez Fashion Balls, veuillez contacter le numéro suivant. Plus 243 82 175 31 57. Je répète, plus 243 82 175 31 57. Fashion balls. De vous retrouver très nombreux, le fidèle qui passe l'émission Monseca de Malewa Moderne. Break the shadow stop.